Ah, bonjour la famille, voilà la famille la team Massi. Eh, bakofi bakofi ete voilà makambo oyo vraiment il faut kolobela makambo mpenza neti bajoeli oyo bazoya na poto na kofinga mopao na haine na kati ya mopao. Donc lokola balongi etumba, balongi liwa, bamoni ke esili, bakomi na poto baye ko répéter susu mafinga. Bato vraiment nde bango oyo mpenza nde bato oyo il faut tosalaka ba mission ntongo midi pokwa, puisque il faut bato ba savoir yango ke bango bazo ko participer toujours na kati ya vie ya mopao mpona kokotaka ye nsoki malemi malemi ko détruire vie mpo oyo nyonso bazalaka ba insecte eza ba biloko moko donc ezotobola kaka malemi malemi na nzo na donc eza lokola ndenge tomonaka biso banzoi bazoki esala mwa honing donc bwiki hein? Donc nde bazokende kosala yango malemi malembe, bazokende kosala malemi malembe, bazomema bazomema ti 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 bakomona mpe ya eloko nyonso mpe esalami. Ndeko bazela. Voilà la famille, en tout cas boskize ekotaki nga mwa place moko ya koloba. Donc lokola banzoi nde batongaka moke moke, bazokende nde ka ndeka atongaka zala na ye malema malema, bazozwa matiti titi titi ndako nde kosalama. Voilà nde bazosala mopango na vie na ye, me bokoka bino eloko te, bokokoka eloko moko te. Alexis ata oye na poto lelo yo kobimisa manzaka mpo na mopao yango nini na mopao? Bandeko bino boza bato boza na niveau ya mopao te. Mopao aza mokolo, asali ebele, bokoma nano na age na ye, bosala oyo ye asala, hein? Oza mwana moko donc oza mokie, mais nazo comprendre te, oye na kati ya poto oza koparfume koloba mpa mopao, kofinga mopao babétise buzoba oyo mpenza nazoyeba te ya nini, Na kati ya kini kuna ta mosuku talobisa ta yo te, azwaki okazo ta ya yo te. Bandeko bo excuse wana ciseau so toza bato ya mosala mwa moke mpe kozotonga kaka mwa air yo obeti nanu mwa eloko kokanela mopao. Bato wana nyonso bazosala makambo ya rando na bango, baniveau na bango wana eta peut-être eta mosusu mwa bafere mwa banini ka ndenge ezalaka bagaulois, eh, baza bato na bango, bango wana bapromotion na bango, me nazo comprendre te bango batelemeli mopao. Makambo bandeko na ngai, il faut totala yango na bamonde mosusu, eza susu pamba te, eza normal te na niveau makambo oyo ezolekela. Donc bato nde bango oyo totika mama si kimia. Mama si azosala mosala na mobali na ye. Biso baoyo tosalaka ti mama si eza mpona kosoutenir bango na mosala baya kosala na bolingo na bango. C'est normal, c'est normal basala mosala puisque aza mwasi na ye. Eza na batu mosusu baleka me babota bango bazalaki ata mosusu azalaki mwasi ya ndako, abotaki wana na ndako, akosala ba voyage na mopao te, bando otambola na ye te. Me mama si aza mwasi oyo bazosala voyage na mobali, te azokomplete na kati ya mosala na ye, bazosala makambo na bango calmement. Et puis mopao azalaka très très sûr pa mwasi. Bazoyemba, tomoni balibome ebele esalami na kati kuna. Legende 1 mama si ayemba yango te, ayemba yango, ayemba soki kaka chanson moko ndire kuta ayemba legende 1 te, mais tozela legende 2. Soki biso tobanda kokompare kaka banzembe oyo mama si ayemba na mopao na oyo mopao ayemba na bato mosusu na bamusicien, totala problème eza te, mais totalaka nombre ya bavie mpo balobi bavie nde yango makambo, bavie yango nde epesaka évolution ya mosala, bavie nde yango ezopesaka wi bato bayembi bien, bapartir bavie nde moto osalaka wi osali mpe malamu. Mais elobi na mpe mopao ya des fois mpe komona banzembe mosusu mpe ebetamaki nango bien, mais kokama kote bavie eyeba eloko nini elekaka kuna toyebaka te. Donc eza makambo ya ndenge wana, mais biso toyebi ke bavie na aire obeti mission na ye ke bavie ebele, seke bato basepeli batali émission wana bien. Sikoyo totalaka mama si ndenge ayembaka na mopao, totala bavie ndenge ezalaka na aire mpe mama si ayembi te. Tozela legende d déjà bason yango deja ezobima deja kitoko. Tomoni mama si ayembi mwinda ekactone epesi makambo, ozomona ke bavie, ozomona ke oui, eh, na baoyo mama si aza te, bino moko bokocompare bavie. Donc topesa bango chance, biso moko nde bato tokoapuye bango, biso moko nde bato tokomatisa. Donc soki oza mpenza fan ya mopao, olobelaka mopao mpenza, olingaka mopao, seke fo olinga mpe ke à l'aise na ye ndenge mpe baza na mama si nde mpe baosala po mama si aza musicien, aza kaka mwasi ya ntelantela te ke amemaka ye kaka mpo na ntelantela soki mpo na nini. Non, aza mwasi te azozwa ata mosu akende kobeta ye magoda mpo batambolaka na ye nde toamona liboso. Mopao aza kaka ye moko, aza kaka ye moko, ta mosu mama si aza te kobeta banini banini. Donc tomona mpe baerreur mosusu mpe ekoma bango baza mibali moko, baza basi mosusu batantaka bango, basi mosusu baluka bango bango moko. Me na aire mwasi na ye azali, il faut mpenza topesa bango chance, bazoyemba mpe baosala mpe mosala moko. Ozomona mwasi na mwasi aza na eloko ne asalaka. Ozomona mama si acomplete nyonso. Et puis mama si azala mwasi ya ntongo ya Mopao, toujours tellement ecoïncidaki, basi nyonso baye mbala moko. Yango wana ale nde eye kopesa ke azelaka ti baaffiche ye malembe malembe kuna. Mpe Makingani mpe adepose ye moko, asengi divorce na ye. Eza te ta mosusu oyo basengisi na kanda, oyo ta mosusu makambo ta mosusu boye. Non, ye moko azwaki autorité na ye, asengaki divorce na ye. Osengi divorce po akomaki na bavie na ye oyo azosala, oyo amonaki faut azala na libre, azosala nde makambo na ye. Donc ye moko amonaki aza na ye librement, asala vie na ye. Ye moko alingaki ne bongo, Voilà, ti boye mopa mpe apesaki nzela. Sikoyo, ti sikoyo akangisi masolo, akomi soko compliqué. Botala bino moko ndenge baza kosala basoda sécurité. Ngai na namona nanga te oyo miziki ya ndenge nini boye, basoda ebele ebele. Nayebi te soki ezalaka boye, bandeko na nga. Oyo ekomba makambo tozomona yango na bamonde mosusu. Donc miziki ezobeta kuna na arena, faut bomona bambila bambila ndenge baziongoli quartier, balobi ti butu. Bandeko batindeli nga video oyo ke mama Sylvie, tala makambo tozomona na mokili oyo, ndenge tozomona makambo. Donc makambo oyo so tolandi yango, eza bamonde ya babishop, donc bashowbiz, eh? Bashowbiz, donc bato moko oyo vraiment ya bamystique, mpo tozomona yango, bato bazoluka liwa ya bato oyo bazo kodétruire bato. Bino moko bozomona bikobi oyo abanda mopo, abanda kala ye kokera. Botala bikobi amemi bamusicien na ye na Poto, amemi bamusicien na ye na Poto na bangulu na ye na bato baye lokola bato baye soki na nini. Botala nde bayeli bato wana, bayeli kaka mpo na Mopao. Nayebi te ntango bakende kozwa visa yango, so bakende oyoka mokombo ya Mopao ezalaki wana na kati, ke elobi ke te, bino bokozwa visa te mpo tata wana moto azonyokola bino. Nayebi te, bandeko, oyo oyo eza nini? Kaka Mopao bayeli. Bandeko, botala makambo oyo. Siko ntango Mopao akolongwa, alongwe, ou bien Mopao lelo azwi likama, ou bien Mopao lelo ayembi susu te, oyo Mopao lelo akoti ndako, sikoyo bakotalisa manzaka wapi? Mpo ntango ye akolongwa, elobi nango Sandra Kazadi, seke mosusu mpe akozala, mpo bokanisaki Papa Wemba nde moto akendeki, akendeki. Mais lelo balusi banduki nyonso mpa Mopao. Sikoyo soki lelo Mopao aza te, bokotalisa monduki wapi, bandeko na nga? Oyo ekomi makambo monde mosusu. Tozotala biloko ekamusi biso. Yango faut tosoutenir Mopao na mama si, faut tosoutenir bango. Eza biso moko nani bafani na ye, nani na bato kopesa bango mpenza makasi mpenza, oyo bango mpe bazwa makasi à partir amonike oui, à partir ya force bafani, bato na ye baza nano makasi envers bango, nde bango sikoyo bakozwa susu makasi. Mais soki toza kotala kaka boye, eza mpasi. Il faut na kotake na baennemi, totika kotake mama si. Mama si aza na rien à voir, aza na eloko moko mabe peut-être asala te. Soki lelo peut-être Mopao lelo bazwani kokomela balettre wana, eza batricage, eza bato bazokɔta na nsima wana. Mais eza te ta mosusu oyo mama si moto akɔti wana mpo balettre wana ekobama te. Non, il faut kolandela nanu bamakambo wana. Il faut na nini? Sikoyo nazokomprendre te, bato mosusu bazocontredire o te, azomema mama si. Sikoyo ata amemaki bamusicien yango, sikoyo awa akende kokoma kuna lettre, akende kosala sikoyo. Donc balobi mpona mama si ke doko ozomema kaka ye, yango wana faut totribe yo to asala nini? Non, bandeko na nga, eza nde faut totake nano bangunya oyo bazokɔta nsoki, mpo mama si ye azoya mpona mosala, azoya kopesa un plus, azoya kocontribue. Bazoya mpona plus. Mama si acontribue, abanda kala ntongo, akotisa quelque chose oyo babengaka mbongo, mbongo na kata quartier latin. Aza mwasi oyo ayaki te, ta mosu ayaki kaka te, aya na balove. Ta mosu bazomemaka love. Soki ezalaki bazomemi mpo na love kaka, mpo bakende kobetaki magoda wana, tokoloba ke banda kotika na place wana, mema boye. Mais ye eza mwasi oyo azoyemba, oyo azoporte quelque chose na kati ya avenir na bango, na kati ya mbongo na bango bazosala na mobali oyo bato mosusu balia. Même mwana wana lelo azozanga papa na ye, bikomakoma wana, bango nyonso bazala baza baparticipant, baza baparticipant, baza baparticipant na makambo ya papa na bango oyo azozwa. Yo mwana mobimba, butu moi kokomaka bikomakoma, okoma kosala guerre na papa na yo. Guerre yango eza guerre nini? Eza na privé te, guerre nini eza na kati ya réseaux sociaux? Papa alobaka te, papa arépondaka te, papa aza kolela bana na kati ya mokili, aza kolela bana na kati ya réseaux sociaux, akosala même mpo ya banzembo bakangeli na bana, asololaka na bana te. Bana ngo mpesi bakoli, bakomi mpe na age ezaki te. Mama mpe akodirige nga te, naza mpe na droit ya kobenga papa na nga na solola. Del Pire toyembeli nzembo oyo, nzembo esali 1 million de vues na 2 jours apamba. Nzembo wana esali 1 million de vues. Eza bamusicien te toyembi yango. Eza Mama Si te moto ayembi yango, eza ye moko Mopao asali nzembo ne na clip mbala moko. 2 jours abwaki yango, asali yango na États-Unis, 2 jours esali 1 million de vues. Donc Mopao aza na tala na ye. Donc ata lelo nde bozoloba Mama Si, Mama Si. Donc lelo mpe ata Mopao atika so na Mama Si te, Mopao asala nde kaka mosala na ye, mpo Nzambe asi apesa ye tala na ye wana ti ntango makasi ne kosila, ti ntango akóma koko. Mpo famille na bango mpe bakolaka na bango, bakomaka bakoko nde mama bango moko ye akolaka. Donc bakolaka na bango, baza bato moko te. Ta mosusu oyo te, oyo bakotaka ndako avo to soki nini, ndobake bino nde bato bazokotaka ye soki ya kofingaka, ya kolobaka makambo nyonso bakoki kodétruire ye. Mpo bolingo oyo ye alingi, moto aza pembeni na ye, oyo azoporte un plus na kati ya quartier la te, oyo azoporte un plus na conseil, même na nini, même kutu omoni a na poto, même kutu bajournaliste oyo bata mosusu basalaka eloko te, mais bamemi na poto. Même bato bazofinga kaka, baza na eloko te, mais bamemi bango na poto. Sikoyo toyo bamama Si oyo azaki azoyemba, azoporte un plus, aza kosala musique, ye wana ye lelo na poto, mais bato basusu bazomona ke Mama Si azobebisa musique. Nazo comprendre te. Et puis komona biloko boye, banda basala baconfiete, baconfie. Donc yo moko mpenza olingaka mpe ya Mopao, motu mpenza Mopao, mais ozosepela Mama Si te. Epota Mama Si aza musicien, azoyemba, azocomplete. Nazo comprendre te. Bolingo nini bamosusu oyo te? Botika na babise. Donc bise ya pamba, star apesa bise na ye te. Donc akozuma te soki apesi bise, donc mosala ekufi. Donc à partir ya bise wana apesi yango wana nde ebomi mosala. Mais pourquoi tokokóma na baniveau ya boye? Nga nazo comprendre so te, Eza kocomprendre te. Bato yango boni oyo mpe alingaka Mopao mpenza ke nga mpenza fan numéro 1, nga mpenza 1 nabeti tolo, oyo alingaka Mopao koleka Mama Si, nani yango? Nani? Mpo ntango mosusu bakotikela wana, ntango mosusu banda kosaleka bacritique, ntango mosusu ntango bini mpo kobanda kokorojaka ye kaka mpo yo nde koyeba ebele koleka Mopao. Mpo moto balingaka mpenza, olingaka motu no fani no mpe ya numéro 1 oyo te, oyo mpe ya motu na nga. Soki namoni na mbeba, ata mosusu nakoloba ngo na miso ya bato te, nakokende yango ma boye, nga moko nake kolobelaki te Mopao te, boye boye boye. Sikoyo bato ya kotelema na nde bango, botika Mama Si kimia. Bato ya kotelema na baoyo bazofinga, baingire, bazofinga bato nde sikoyo bango nde fe kotelemela bajarel wana. Sikoyo Mama Si botemeleli na nini? Asali nini? Afingi Mopao te, aza na Mopao, azocomplete. Bazokende kosala barépétition na bango, bazokende kobongisa musique na bango, bazobongisa ndenge bakoyembela boye boye, malgré bacontretemps oyo, makambo oyo ezolika, oyo esilaka te wana, toyebi te oyo bazolandelaka Mopao. Mais boyebaka ke bato baza nsima nsima. Eza makambo eleka nango na mboka mosusu, mais bake koloba yango kuna. Yo kasi banani bazosala makambo wana? Ezaka biso bacongolais, eza biso bacongolais, eza bato bateya mabe. Lokola bamonaki Mopao lelo, ezaka date ya lelo le 25, kuna mpe na U Arena bazobeta mpe le 25. Ale lokola bango bakanisa biso batieli bango nzete, yango nde bakoki kodétruire Mopao. Eza makambo mosusu te, eza Mama Si te moto ake kuna mpo akende kodétruire kuna. Non, Mama Si aza na Mopao, azoconduire bato nde bango. Peut-être akosala bamission butu moi, bato bazofinga Mopao baparti ya babimi na mboka. Sikoyo eloko nini ozostresse Mama Si? Yo moko olinga Mopao, oza fan ya Mopao, mais ozostresse Mama Si ke te, Mama Si aza babolingo oyo te, boye boye, soki nini. Mama Si na basi nyonso Mopao oyo aleka na bango, bien sûr azala na basi aleka leka leka, oyo apporte un plus na vie ya Mopao eza Mama Si, à part bamusicien na ye. Mama Si na basi ye nalobeli na basi, azala na mwasi asala commerce te, azala na mwasi aluka mbongo te, azala na mwasi ota mosusu na ndenge soki ya ndenge. Ye so azwi mwasi na ale laba na ndako, vandaka na balcon. Oyo eza Mama Si, moto abandaki kobima, bazokende kobima ne mpe il faut ye et puis kobatela ye, keba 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 na berere te. Mwasi na ye moko atalaka ye ti bazo mpe bayebi ke mwasi oyo aza mpe na produit, aza na eloko na kati. Et puis tomonaka yango, tomonaka bino bomoni. Tala clip ya mwinda wana ndenge ezwi makambo. Mama Si ayembi yango, légende de wana tozela oyo ayembi, tokotalaka yango. Nzambe asunga lokola mpe mese wana abimisi yango. Botala bakuluna lokola boye bazoya kokwanakwana na maboko, kokwanakwana na misapi makwanza, baye lokola bato moko babuti soki wapi, lokola bato bakatisi na mai, lokola bato bakatisi na mai. Mais bakatisi na mai te, baye na kati ya nini? Baye baza koloba, baza koloba n'importe quoi. Bango nde bato nde bango oyo oyo fo tolobela Mama Si te. Bato oyo bazosala mabe, bafingi Mopao butu moi, kofinga, baye ntina kati ya poto oyo bazocontinue. Tozomona makambo ndenge ezoleka na kati ya mokili, mokolo ekomi monde, tozocomprendre su te. Bato bazokende koma balettre wana, eza bacongolais oyo bazokotisaka Mopao. Babiloko nyonso ebandi korater banda en Allemagne, toujours festival oyo kutu Allemagne kutu a ezalaki balettre mpo biso biloko wana a elekaka te. A kutu ezalaki nde bayokanaki te, baprix ndenge basalaki bacompte, makambo nyonso, bambongo nde balingi bapesa ye mpo ye abetaka nde miziki ofele te. Ntango bayaki awa, bona nde batielaki na mbongo batielaki, bayokanaki te. Wana kutu ezalaki na eloko mosusu, mais erataki kaka. Ake na Dubai, même chose. Na Dubai mpe kuna soso eke korater. Kuna kutu erater bakambo assurance. En tout cas, mboka wana mpe wana kutu toyokana biso kutu baconcert makasi makasi ebeta te. Ezala kaka donc ndenge ezala kaka mwa nzembo, ndenge ezala bosimbi micro, peut-être ndenge elangi ezala. Mpo omonaki mpe azwaki mpe mwa quelques musicien mpe akendeki na bango na mama si tellement mpe esimbaki te. Ah, erataki bongo. Bato bazosala makambo ya boye na maminduki, bazolakisa bato nyonso wana ezokende mpo soki bazosala clip, soki film, ata bazosala clip sikoyo wana nyonso, ozosala nini neti bomartyr bato? Donc bino bato boleki bato na mayele, boleki bato bavaleur. Non, tozocomprendre su te, tozocomprendre monde te, tozocomprendre makambo oyo te. Soki tozokende yango wapi? Boye star mobima ozoni kosala monduki. Soki bozosala soki bafilm na bino, soki na moment oyo peut-être ozotia kaka lokola yo na yo bomoni bomoni, mpo lelo awa bato na yo bafingaka Mopao, mpo peut-être lelo Mopao azala lisusu te. On dirait que soki lelo Mopao aza lisusu te, musique yango bokotika yango topema. Non, il faut boloba bien. Soki oza na eloko no obosana mpa Mopao mpo oboma ye, esimba te. Soki oza na eloko obosana mpa Mopao ke ozozongela mpo banda kokotaka, soki otindela ye bato bastresse ye, mpo boyebi ke vieux alingaka mafinga te, alinga te bato bafinga ye. Yebaka vieux si akoti déjà na nti mafinga. Donc oyo nyonso bazosala ko bozopesa ye nde makasi. Vieux akosala mpe na Poto, aye na ye te, aye nde na Poto te, na kati ya Afrique kuna aza à l'aise. Ye moko ti aloba yango na émission, nabosanaka yango te. Mopao alobaki mboka oyo asantaka à l'aise lokola Kini eza te na kati ya Afrique. Mboka, donc alobi ko na kati ya monde, Afrique te, na kati ya monde, mboka oyo asantaki aza à l'aise banda mokili ebanda, mboka na ye mpenza République du Congo. Na kati ya mboka na ye moko oyo mpenza aloba yango nde asantaka à l'aise. Voilà, bandeko na nga, yango nde nalobaki na ntongo lelo. Tosoutenir Bamopao, totika bango te. Mama si aza wana, gauche na ye aza mama si aza pembeni na mobali na ye, aza très sûr na mwasi na ye. Tosoutenir bango, bandeko na nga. Video oyo nde bozotalaka, bandeko, botia baj'aime, botika bacommentaire. Makambo mosusu tozomona oyo eza makambo moko ya bamonde ya showbiz. Bandeko, totala kaka boye, toza te na niveau pembeni wana te. Et puis na concert wana bokomona kaka bamosusu, soki kaka mbininga mbininga mpe boyebi te oyo ekosalama kuna. Tokomona soki nini oyo Nzambe akopermettre. Mais en tout cas, Mopao courage, mama si courage. Napesi bino mpe très courage. Mama, bozala bomoko, bosimbana. Biso toza wana, toza mpona kosoutenir bino, kotika bino te en tout cas.